Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Est-ce que ça va chez vous, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel? Merci beaucoup d'être connectés sur votre chaîne. Partagez massivement nos vidéos, aimez, commentez, sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une nouvelle vidéo, vous aurez la notification. Les amoureux de Bibiche Mbombo officiel, installez-vous déjà dans la vidéo oyo. Mamouezali awa titre ezate na koloba mingi te bola na vidéo o epesi pasi pe mawakati na mitema ma mususu tozo mona na mboka na biso nzambe kaka ye moko akita likolo apesa solution. Franchement, je vous dis, nzambe apesa solution. Alors, si vous en avez pour la première fois, n'hésite pas surtout de laisser un like, abonne-toi, commente, partagez massivement vidéo oyo ekozala malamu mingi pona biso. Alors, sans plus tarder, télévision et radio te ba image eza tellement milai na tika bino bolanda jusqu'à la fin, s'il vous plaît. Bolanda ba vidéo na biso tina suka, et puis au tiki commentaire na yo gentil, au partager et kosa la biso bien makasi. Alors, osana pour ça tout ça et le promotion, tout travailler en partenariat. Nayo, n'hésite pas surtout de nous contacter, ok? Alors, sans plus tarder, let's go. Mais ça quand même avancé. Ça c'est tant. Zela. T'es toqué wana baouti na 240 000. 240 000 wana pendant 5 ans, pendant 6 ans, Félix a eu un pouvoir. 240 000, les accords du carburant. Et donc, les accords du logo ya mboate. Il ne faut pas sous-estimer, n'est-ce pas que l'appétit vient manger? Oui, Kanish allait à combien la journée? Kanish. Kanish, on a balayé à peine $120 la journée. Donc, propriété à Kanish, moi, na salon, il y a un ministre, il y a un député, ils ont une valeur pour le cas, salaire, il y a policier. Vétérinaire à Kanish, il va foutre combien? Mais, quand même, les exploits, les policiers. 7 ans. 7 ans, ils ont belé. Depuis 2018, Tilelo. Depuis que tu as côté Tilelo. Depuis à Nani, député en offre $10 000. Tant il y a côté en pouvoir. Amati va député comme 21 000. Ce que pour pas policier. Donc il fallait qu'à rébellion il fallait qu'à rébellion ezala pour bamati la bon salaire. Nana ebisa ki eza pour la rébellion. Oh, mais tant kaka est-ce que Bandiko Matisango le Bandiko Matisango lobi Kabila eza comme soit sincère. Pourquoi Kabila Banda futamara 240 000 na toi, ba futama 240 000 $ rien à 90. Coûte eza ko $200. $90. Ils ont $200 à 200. Tu sais qu'il y a $200 comme la 280. Mais la 280 offre 240 000. Tous à ramoutir à ma vie. Aza incompétent. Vie, c'est là. Au moni poignine de Félix avant la lobby la norme à consultation. Moni poignine de Félix qui se trouve c'est plané et pénalité. Depuis quand on a pouvoir, vie naïe et se transformant, vie à population peut se transformant. Vie à population se transformant d'eni. Population a une capacité à atteindre 500 francs. Abimi awa na Pascal ou abimi Kingasa na quartier 3 amati transco à 500 francs. Ti zando. Mais lelo vie naïe se transformant à une capacité on a pour transco et koufa. Oh mokonza mboka ana ba girofa. Via congolais se transformant avec une capacité au tambola mboka mobimate. Mais soka luki moi $250 naïe amati avion à Kindu na Congo Airways. Bon nini vie naïe se transformant pour Congo Airways et Koufa. Mais de côté c'est que azana jet privé. Vie à congolais se transformant parce que congolais n'est pas insécurité comme partout. Les lomi kokutana kuluna kokutana policier. Ce qui coûte général Kasongo Kabwiki azala gité. Mais les lots sont invivables. Heureusement avec lui tu es big les lots qui kuluna baroloni la biso masangu.
au moins que tu sois sérieux soit qui contaminé au moins un virus et incompétence ou union sacrée zanango. Heureusement que les militaires ont une union sacrée. Bon, soyez pas comme un militaire à union sacrée, mais l'autre l'Obani. C'est pour vous dire que Ndeko John Tshisekedi est purement incompétent. Et puis je vais vous les montrer. Est-ce que vous nous que nous allons consulter Bissou? Ndeko John, bon, ça consultation. Ici, j'en profite. En tout cas, dans nom merci Makasi. Non seulement aux Molobélia peuple, non seulement aux ici où le peuple parle, mais tu es l'unique journaliste indépendant. Parce que l'on a plus de 24 plateaux. Sans compter Bakolo Likambo, Batamboli n'a plus de 70 plateaux. On va censurer ma émission na bango moyen les Kezate. Mais parce que je suis opposant porte-parole du peuple, j'ai dit de venir parler de ça sur vous. Est-ce que le Pangu Oyo bazo consulter les pour la Union nationale, pour le gouvernement Union nationale, baboto la moumutou? Oh non, il faut pas dire ça, Nathanaël. Non, consulter. Lié ça d'abord à problème. Tes problèmes sont trop durs. Les problèmes sont là, moutoyer di vérité à zate. Et ça le pan ou moutou, le pan où il y a John. Babi mon inde yosa bo biso de toi la pouvoir to botolio qui ça la onyo solidi. Non. Ah, Nathanaël, est-ce que c'est vrai? Na bisio. Na pouvé onan et lokaliboso. Le pan ou bazo consulter, le babi té consultation pour l'Union nationale. Famille wana eza famille ya ndeko na biso obiso to toyebi ndeko ngwanda. Ndeko ngwanda basi na mwasi na yena bana na yeba tikala. Ba gagna jugement na bango na tribunal. Ndeko John. Banda ba gagna jugement. Ba kenda conseil spécial à lobi lupangu oyo ata boye na jugement muta opesa bino ngo azate. Raison pour laquelle au moni ti le loba tamboli ba chaîne nyoso chaîne moroso oleki na chaîne o salibwe. Censuré. Ou le qui na chaîne au salbe, c'est la vidéo comme ma kangi. Ça la vidéo mais kangi yango mo to bité. Mon esi bon abi, o moni bino de posa boy, le collaboration ba preuve. Ya bino tout. Et que nga na yebi ke za ba journaliste indépendant bazala. Na koleka kuna. Na kolobela likambo na bino pour batu baye ba nini yango ezo de kalu. Taka lu pongo ba consulter pour la union nationale. Mais ba boto lango famille wana. Or, na ba document on atangi. Lu pongo wana de Kongwanda soma on a 77. Et pourtant Conseil national à sécurité va créer en 79. Yebisanga na magie nini. Mutaso bi lupango na 77. Bino va créer Conseil national à sécurité na 79. Lupango wana yokoma Conseil national à sécurité. Yami bale. Ngwanda koma conseiller spécial ya mokonzi na biso Mobutu na 93. Alongo akimi. Tango Mobutu bayeba. Tango Afdel aye. Tango Afdel aye ndeko nanga jona pombo na place na oloba Tshisekedi bat boy na epambate. Tango Afdel aye na 97 ba o dignitaire Afdel ba botolaki ba mobutiste ba pangu na bango ndeko masuku abotoli Ngwanda lupangu abite biso lorato bata Afdel to botoli lupangu o ba botoli Ngwanda libanda. Tango Kabila sali réconciliation nationale ya 2003 général Ondekane chef d'état-major a signé document alobi ndeko masuku lokwa tolingi tozonga bomoko pona mboka na biso yo sengelo bima na lupangu wana eza lupangu ya ndeko na biso Ngwanda botika ye na lupangu na ebozongisela ye lupangu wana ministre ya défense nda signé document bazongisela famille wana lupangu na bango. Ndeko John pendant depuis 2003 si Tshisekedi ayo kota la pouvoir tant contre la pouvoir ba o lupangu oyo eza ya gouvernement eza ya conseiller spécial bande ko la bandi procès ti ba gagner procès o lupango eza ya gouvernement poto yeba muta bomba ka biloko ya gouvernement eza ministre ya urbanisme et habitant to comme la ministre ba comme les ministre yebisa biso est-ce que lupango na biso eza ya l'état ministre répondre na 2024 besa lupango ya l'état te eza lupango na bino bango ba yena ba document la bango tout na jugement ba rendre na tribunal de grande instance ba lobité tokende Ndeko John ba ken na jugement na bango ba esi bango bosa nyoso bolingi na jugement na to na posa na ngote sko yebisanga mboka o jugement bazo respecter te bona posa to beta Ndeko Félix Mabo bo yebisanga o te mokonza mboka za au courant te famille wana bana bato maele ba koma pe na lettre ouverte ba qui déposer na présidence ba déposer la président de la République azo pas acquis de réception ba esi bango lupango wana bokozwa ngote
Ce qu'on y a bisanga la minute on dit John. Ça c'est fort. T'es bisanga la minute. Ce qu'on y a bisanga ce qui jugement. L'État au hasard est censé à vous protéger, mais ce qui est à penza ya solo ils a arrêté. Ngana na ba nation ezala ngana amolobi la peuple ngana jeune. Tu reçois l'émission dimanche au yelinga ba document. Tout ça spécial. Oh na face à face. Ngana roelo document face à tala ngade za bona esaki bango na bi maman. Mwende toza boy parce que ngana na ki passi. Na mona ki passi biso to abo poser te fona lo belaka 7 o fona lo belaka tumbi te petit peuple a des problèmes. Très bien, ça c'est fait. Ngana nga te moni biso bato 7 biso bato katumbi biso bato kabila te petit peuple na ko critiquer mais loka makati ya no jugement biso baboto so mapangwa mais moni jugement lelo pena na maboko boy mais bato ça no bolongwa bola la libanda e père na bino pe ya lupango pe bona tout ça confiance na justice a bongo tala ka to tambo ba mère na ba tamboli ata bengi journaliste boye a sali interview à Leli émission ne gobimate ate omoni to boya makambu na CNS nga sponsor bana so bakanga bakanga o mwenga na bili kamuna bino yango biso to bite truc déjà lupangu oyo ezaya problème neti boy neti famille wana izo telengana mokonza mboka alandaka le peuple parle pas na ayeba ke lupangu oyo yazo consulter le eza lupangu oba botoli yango famille ya bato pe mikanda nyonso ezali baza nelo ko sate bango baisi bango kaka ke récemment bakendaki baisi bango na mikanda bozoya nango na nyonso bwana ngo posa bokendo funda place bolingi a muto akobimate batiesko ba militaire kuna et bien ndazo consulter donc avant de prendre la kiti yem quel point on des abozana ya mutu mazo consulter na yebisanga union nationale ko ya bongo yebisanga ya bongo yango moni na profiter na occasion ndongo biso tout ça la dimanche tout ça on pena dimanche qui toko makasi. Merci beaucoup, je crois que bate belé bazaki branché. Merci quand même, ce n'est pas facile, il y a quand même invitation, il y a émission à population, c'est pas facile, mais dimanche 10h45 nanayo débattre ou soit la chose débat la Delphin. Ah, Delphin, autre chose là. Journaliste. Ah, autre chose. Ah, mais non, c'est pas la makasi parce que il ça la pas si comment on a mon biso de toi bonde ko John. Ngata no bilaka ba jeune. Supporter pe bargima na. Te, pour moi, tika na baksara moi mukie. Na si c'est le moi mukie na belo bonde ko John. Et lo ora mukie pardon. Rapidement. Mon biso to ba jeune. Te, na lo bila été. Mon biso to ba jeune. Bat bakan sara lo quoi que français ndi maele to ndeni. Mon biso ba jeune. So to ba jeune o tutanga na ba repa ba bengi kukao. Bolamuki na tongo bana na bana botalana boliaka na 15h tilobi to bana o to ebike ba ya basi balala na chambre biso bibali tolala na salon moni ba jeune wana o to ebike chiki nde lobi siko ke ba kanda to kana ngotonto mona mboki yeke nde bien te pourtant biso to tangi ba classe ya onde mona tant to ba plateau to ba identité musu. Très bien, ikambozalité binope soki boye boko bosala te lo ko apé bango. Je l'aime beaucoup, hein. Je l'aime beaucoup. Mais nalinga mon énergie au azotia oyo. Ce qui a qui na IDPS. Seigneur Jésus. Au nom de Jésus. Ayawabi. Au nom de Jésus. Ayala IDPS. Ayala IDPS. Bisoto sukolaye. Lokola opposant. Nzamba bakoko batela ngai. Monsieur arrêtez. Au nom de Jésus. Nayawapi. Nayawapi. Monsieur. Pardon, on a quitté le plateau. Monsieur. Ça, c'est une malédiction. Tu es libre. Vous pouvez quitter le plateau. Vous êtes libre. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus pour IDPS. Au nom de Jésus. IDPS c'est ça là au Nini. Non, comment on va de la santé. On y a une tranquillité sauf Moutounanga. Kabila Kolobaeke Azali ko annoncer kozonga nae. D'abord, le Kola est un ancien président de la République, un sénateur à vie, biso to saluer yango. Parce que Azali sénateur à vie, on a mboka na biso to supprimer été. Ni be konde lobi yango. Mais Kabila zobo sanaye ke atiki misala mabe belé na mboka oyo. Kabila atiki misala mabe na mboka oyo. Est-ce que biso na mboka oyo to lelo ya batu ndenge bakoma kobeta lelo winner? Est-ce que zalaki modèle wana? Kabila tikeli biso winner. Espoir ya peuple congolais la jeunesse congolaise lelo oyo ezali ya kobeta winner. Climeza otoki parce que vous êtes faible fallait kata bilamba. Aloni Kabila tika winner. Monsieur, si tu n'étais pas au Congo, Salika a suivi 5 ans au Congo. Accepte. Fallait parler des paris foot.
allez que poser la question à Batbana Willeri, elle parie Foutezawana Winner les acteurs. Winner il en 2020. Kabila n'était plus président, monsieur, vous êtes un menteur, né. Vous voulez mentir. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Vous n'avez pas, là, ça fait exécutif. Yo go tout na ba question. Si vous bosenga pourquoi? C'est là dans yo oloba, oloba. Yo dans la police à débat. Ça c'est la politique médiatique. Yo oloba tout na la question pour l'année. Ça c'est la politique papa. C'est là maintenant oloba so aussi rapidement. On me dit souvent que IDP choisit en face de là, à un professeur à l'université. Dans un assistant. Calme, c'est ça la politesse. Moi j'ai demandé aux gens de poser la question, au bout d'un politesse. Alors que yo to sengi na journaliste était au yena direct. Non, non. Tu es plus impoli que moi. Non, non, non. Ah, sois calme. Monsieur, en effet, j'ai la parole. Kabila sorti à yena mboka oyo. Moi je crois que le ministre de la Justice n'a pas juridiction est compétente. Pas initié, ba beng ba mandat ba bakanga Kabila. Bakanga Kabila. Bakanga Kabila. Oh, pour la nini. Bakanga Kabila parce que Kabila d'abord AFCO ezali ya nanga. C'est Kabila qui est derrière ça. Lorsque le chef de l'État le biango Kendeko John, l'AFC de nanga ce n'est pas nanga c'est Kabila. Parce que on a traité le président de la République un peu ya koloba pe comme mabe mingi. Pas comprendre le chef de l'État mais toujours là toujours là muka toujours Kendeko comprendre que réellement AFC ya nanga eza Kabila. Lelo Kabila le bien qui a zozonga na mboka abimaki na moyenne. Parce que ces jeunes habitants Kabila le baké que Kabila abimaki en Katimini. Mais pourquoi les lois sont na kozonga par Goma? Goma est occupé par les rebelles du M23 et l'armée rwandaise. Kabila va rentrer par quel moyen? Je crois qu'il y a beaucoup de Kigali. Parce que Goma peut ça partie de la République démocratique. Comment? Et ça ne passe pas. Non, non, et ça la bise pas cité. Non. La question était simple. D'abord, il ne connaît pas la géographie du Congo. Ça, c'est un. Kabila a dit à Jeune Afrique qu'il va rentrer par la partie orientale. C'est quoi la partie orientale? Ça signifie Est de la République. Est-ce que Est de la République est réduit à Goma? Mais vous. Besoin de pouvoir, dans même géographie, il y a beaucoup de choses. Oh, vous. Ça veut dire il faut chasser tous ces gens là-bas. Bah, assister à l'occasion, il y a pouvoir. Il faut bien en avoir, ça veut dire. Dans l'âge, il y a une institution qui peut se recourir à l'Ukuta. La partie orientale du Congo, c'est la ville de Goma. On a un assistant des occasions. D'abord, dans un assistant d'université occasion, j'ai distingué 2 fois dans mes parcours universitaires, L1 et en LD. Dans le temps que l'université, il y a un ICCM qui s'est renseigné. Je suis assistant là-bas. J'assiste des professeurs et j'ai des cours. L'assistant vous comprenez? Dans un moto, les retours de Kabila, c'est de pousser encore l'AFC afin de prendre Kisangani et de prendre Ouvira et puis appuyer pour ça l'allégeance n'a pouvoir à Félix Tshisekedi. Merci beaucoup. On a négocié nous n'allons pas négocier avec le M23. Merci beaucoup. Alobi Kabila pour pas jouer Kisangani pour pas ça l'allégeance. D'abord, vous ne savez pas placer les mots. Autant qu'ils s'en rendent. Oh, mais allez vous. Fallait dire dans la guerre. Si l'adversaire prend l'ascendance, c'est pour t'asphyxier. T'asphyxier. Te pousser. Il y a un Coco Misaïe qu'on a une importance et puis faire de lui ton interlocuteur direct. Ce n'est pas allégeance. Autant que ça reste dans mon nom. Alors, les Awa, peuple congolais a aussi maïki. Les rebelles n'est plus à cacher. Rebelle déjà aussi Toyebi. Nani? Rebelle c'est Joseph Kabila. Oh! Ancien président de la République. Alongoli Bastati na ye. C'est là non. Bakanga Kabila. Batbalia biso 600 millions à Rambo kanga bonjour. Oh! Bino boza escroc régime. Banani. Régime oli. C'est un régime escroc. Babanga na ba soldat te. Na général ka son kabu ka zo kumbisa balia unité na Ram. Mais allez-vous. Balia batutu, balia na basa ba soda, na ba soda, na basa ba policier. Balia batutu, ce sont des escrocs, ils nous ont escroqués. Ram, 600 millions de dollars. Ça c'est un. 2. Bolie biso 32 millions la kichata 0 trou. Tozo tamla mabule romo fêter ba anniversaire. Moutana poto bengo boni libula wileri. Oh, leye munene lié bien mikolo. Oh, ça c'est fort. Belle boubou.
Alobike, Bakamakabi. Bandela Bawa, Eza Makasi. Babeke la poto. Muta poto benga. Alobidi. Nengani Nenga, les boulots, les aïeux, les robots, les ngadeye, au 5e anniversaire. Vous, ça c'est fort. Ça veut dire quoi? Ce sont des irresponsables. Ils s'assument pas. Alors bien, les pays, on les a escroqués, Makamouya Ram. Non. Ram, Basala, c'est inutile à répondre à ça. Parce que Tata Mokonzi va répondre à qui n'a. Tu dois répondre. Je ne peux pas répondre à ça. Je ne peux pas répondre à ça. Le président de la République a répondu à qui n'a déjà. N'a pas répondre à un parce que Yom Otologi n'a répondu. N'a pas répondre à un on ne t'avait pas volé de l'argent. Et c'est là qui taxe aux alliés parafiscales, monsieur. Peut-être que l'économie est maîtrisée. Aux opposants, à les réseaux sociaux. Au na plateau de télévision, au comic Kobina. Donc Merlin Nengazosa, la opposition non armée, Yazazoba. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ça va quand même discipliner. Vous aurez discipliné dans l'émission. Les gens doivent reconnaître l'autre. Non. Vous aurez discipliné, mais les gens doivent comprendre l'autre. Parce que vous avez la continuité. Il y a un benga qui a IDPS. Cette constitution, si tu veux changer, tu vas changer. Ça sera changé. Excellence. Oui, merci beaucoup. Merci. Oui. Boni Binogona. Oui, Biso Toza bien, Excellence Toza. D'abord, Ozawati. Oui, awa présentement naza na Beni Chikoyo. Nga naza commandant ya bataillon spécial ya combat Njenglo Tindaka biso na Gabon. Ba oyo to utaka Gabon. O bosaki formation na Gabon. Na ba français. Na bazwaki bino na Kisangani na ba français. Bazwaki ba élément na Kamina. Commandement ndenga na utaka Kinshasa Excellence. Nayebi ke mikolo pe belenga pe muto tata mwasi chika pe asona mamema kange pa na yo. Tata mwasi chike sito ya pe pa na yo na yi. Tango azalaki vivant. Tango utaka ko zo investiture sikato yaka na ye na mois de janvier pa na ona oya. Oyambaka pe ngai. Ah non, na bosani longo. A présenter ko alobi Serge azalo rola mwana na adopta et amemaka nga to sololi na yebisa ko mamba ba pêche et otuninga po bina zuba ide wapi ndena expliquer que madame pazaka na poto et na pesaka pe mokonzi moi ba ide à l'époque à son temps na yebi que l'équipe Mikolo Bele Excellence. Boy. Na oui, l'équipe Bele. Boy, na bandai ko sola na grand frère Yannick Paza cousin. Moi, bah, idée qu'excellence tant que tu es na terrain, bah, réalité, tu as okuta et na moni volonté aux anango poto tchape kimia na mboka na biso pe bah officier na yo tu as la même volonté mais ma bête aux mon excellence nga esengi na biso vérité na est awa makambu nyonso zoloba ataba tumsu ba meka ko contester na bandi so ba benga na ba commandant suprême il a raison il met des moyens azo sala nyonso koma bitumbezo sila te constant na sali bandanga na yawa na bandi soki otali ba rapport batawa nanga partout eleki ezo benga na mungunya tozo débouter za la def eza la mungunya nyonso forme nyonso tozo beta e même beto kuti na Teresa ni excellence ya liboso eza problème ba effectif oyo lobaka ba régiment zo ka ba régiment eza ba régiment ya Kombo na papier mbongo ezo bima 1800 2000 soki ba lobi hotel misabango régime zobimisa 600 personnes, 400 personnes. Et puis, ceux qui mungunya beti, ba unité comme Fanda nango balobi to sala 10 ans na front. 10 ans ne dit pas que tout le temps aux obunda. Peut-être abunda peut 3 fois pamba. Ba koma okata bakoni, ba koma na bango ko sala ba commerce et ba soda wana nde ozomona tango M23 beti ba palangani. Ngai na travailler mingi na unité ba ibu ezaka pe gérer na maison militaire. Tozala kuna na ruturu tango tozungomba liboso et bon comme biso ba unité spéciale ezala kaso yesi bobeti faut que bo replier botikeli ba unité de couverture mais baningo batikali ponga na zongi pa mbangu po nazo sala po opération na armée ougandaise na Kasindi basangisi bataillon nanga na bataillon moya ba ougandais po to éradiquer ba définition so donc naza pe na 3 compagnies nanga kuna mais na baningo batikali kuna excellence nde na lingi yo mokonzi na biso yeba bakonzi batika kokosaka yo mokonzi des autres ils en armée yo ezo senga to organiser nga na yebisaki grand frère Yannick
mpo na nga soki otuni nga Serge nasala nini nakosengo excellence soki esengi osola na excellence ya Rwanda tosala nanu négociation to négocier baretire na batroupe to organiser armée oyo armée o forme ezaleli tokoyoka soni mokonzi bango bakoyebi biso te bakonzi na biso baphénomène ezawa eza makambo ebele soki nazali pembeni ya koyebisa mokonzi makambo ya bambongo mbongo ya ration soki eye basala bakommission mais soki balivre biloko neti unité na nga ntango nauti Gabon na yawa nazolesa soda 3 fois ntango tokoti na secteur ya Ituri ya Nord Kivu ya Beni bazopesa o ration soki osali yo moko calcule ration à 20 millions au lieu de 27 millions de biloko wana soda ntango azolia bien te des organisations eza na armée ndo ozomona pays lokola Rwanda eza yango moke mais baza bien organisé bien structuré et puis bakomi excellence basoda baumeli awa soki munguni abeti bakimi soda kombo ezala na mbango ngai moko naza na expérience ntango naza na Mangina basoda na nga bazali na zamba bazofuye ADF nalo babimi na position ya unité ami ba bataillon récemment formé na Kitona babengi nga po babenga nga aigle tokomi esika tel tomoni basoda unité ami signalé bango eza ami tozobima na sali esprit na kosi bango esi na signalé bobima babimi unité ami abwaki na manduki agangi bakoti na kangaka bango nyonso na manduki na beti bango ba makofi ndenge na unité na biso commando to salaka wana eza ba réalité oyo akonzo bazo diriger armée bakoki koyebiso te bakoyebi biso ka excellence tout va bien tokoki kobunda alors ke nga soko tuninga ndenge nazomonela ba unité tokosangisa ba régiment et puis comme unité de réserve ezalaka te bakomi ko prélever unité o supposé eza na kokola balongoli régiment ndeke kobunda na ruture komi kuna bapanzi yango kaka bongo si omoni suka nango bakoluka bapesa yo mokonzi na biso échec biso toza ba jeune officier tozomona makambo ebele nde tozosenga mokonzi otala nano organisation ya armée to bandela ko réorganiser ba force na biso pour ba force toza nango eza prêt ya kobunda te taneti bataillon yanga bataillon moko nde bonne santé excellence Oui, merci beaucoup. Merci. ouais Boni bino kuna. ouais biso toza bien excellence toza na Wapi d'abord, Ozawati. ouais awa présentement naza na Beni sikoyo nga naza commandant ya bataillon bonne santé excellence Oui, merci beaucoup. Merci. ouais Boni bino kuna. ouais biso toza. Alors, j'espère que tout lundi biso nyonso ma vidéo au nyonso na proposé bien jusqu'à la fin et le rotoko loba nzamba sunga mboka na biso nzambe apesa kimia na mboka na biso nzamba apesa stabilité na mboka na biso parce qu'il y a beaucoup de choses à faire, il y a beaucoup de choses baka o biso il faut to résoudre o mokonzi mboka il faut résoudre et longo na biso to pesa mokonzi mboka chance à résoudre baka oyo parce que eloko moko vous voit lobby awa na makambo nyonso ba lobby oui eza bien mais eloko moko vous voit lobby ba caniche oyo ba vivaka et pas ba député et pas ba ministre caniche wana par jour $120 vétérinaire na ba futaki combien bato ba bokolanga ba chien ba benga ba chien ni ba chien o ba bulldog au monde bazana bandaku par jour bah là 2 kilos ya ngombe. Tu sens la personne dépense pour l'animal, oui c'est une bonne chose quand tu as ton argent et ça ne cause pas problème parce que vous en avez bon na yo mais ce qui est un bon à l'état au lieu de sunga batu au lieu de sala ma mususu mais bien beaucoup préféré bo sala ngona ba fertilité aux amala mingi te botala Congo na biso ndembula ebeti hein mbula ebeti batu bazo donc mbula ezo continuer ka osa ba dégâts le natali image mo na Gombe ba bisanga ba biki non ici c'est le Gombe natali na bi wow Gombe pe ekomi kotonda mai Gombe o biso to yebi Gombe mais otonda mai na bisa c'est quel Gombe donc sentir que chasse ezoke na kobeba oui ceux qui batongi ba cité ya sika c'est une bonne chose pour mboka pe bakoto mususu ya kalame ceux qui za ba mboka mususu ça organisé au sentir que ba quartier soit kala ba ko buka banda batongi ya sika
Bateki bakolo ndako wana bateki l'état sombi yango babuki basali biloko musu ya sika. Soki bongo ekozala malamu mingi franchement. Soki bongo ekozala malamu mingi. Alors sans plus tarder les abonnés de Bibiche Mbombo officiel, merci na confiance na bino, merci na appel na bino, ba suggestion na bino, bato baza toujours branché pour na kolanda ba vidéo na biso jusqu'à la fin. En tout cas, merci beaucoup c'est biso pe makasi ya roya ko sel la bino ko lukila bino pe ba vidéo. Merci énormément na bino ba fidèle ya émission na biso. Alors partagez massivement nos vidéos, aimez, commentez sans oublier la cloche de notification. J'espère que un jour mboka na biso o ekobonga. Congo na biso o un jour ekobonga. Alors, merci beaucoup. Quant à moi, je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Bato pe baza molimo ko enregistrer ka président. Botika ko sa biloko please. Botika no ko sa ba nonsense na bino obozo sala o. Alors, merci beaucoup. On se retrouve next time avec un nouveau numéro. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.